Oui, allô, mbote na bino nyonso, balandi, ba téléspectateurs, bandiminanga nyonso ya chaîne na biso état de dom immobilier. Voilà, biso batoza bato développement, to bundaka Congo ebonga mwa bilange salama mwa masango bima, bato bakufanzala te. Tozali awa na lau eza na Kinkole okoti mwa muke kote ya ba résidence mosito ezali nde to benga na Kinkole na lau. Ndeko na ngai leko tita biso mapango eza kitoko ozomona ndenge za toza na kati ya village lao ba 20 sur 20 ba 20 sur mapango ya kitoko kati toko vraiment qualité mapango ozomona toza sur terrain mapango nyoso ozomona eza ba ndeko ba 20 sur 20 bazotongo oyo kosomba bazosomba na village lao eza ka okoti Kinkole leki mwa simite mwa liboso wana place a bien accessibilité za bien toke na moto pona rapide tokomi tokozonga. Mapango nyonso ozomona eza mapango ya bien eza ba 20 sur 20 ndeko nanga batia na valeur tunanga combien $4000 a dicité ozui lupango na 20 sur 20 na Kinkole na lao. Mapango apembe na mai ezali surtout oza apembe na mai tala omoni mai nezokita awa okosala elevage okosala pisciculture okosala nyonso okoki kosala okobokola bambisa mai okosala betan okosala ba place oyo banyama no ezolia. Il a place à bien faire ma kitoko vraiment à wa peine ma nyons zo te kamado bisika nyons o zo mona o ndeko soko ye to katela yo ba katela so lingo sala betan ba tekelio so lingo sala ferme bangulu ba repo nani porcheri ba tekelio so lingo sala elevage o lona biloko ba lona pembe na mai ba tekelio nyons o ya o teka kote likolo mapango zo te kama pembe na mai pe oyo mapango zo te kama surtout pona bato ya pisciculture elevage ba mbisi nde bato baza na bosenga ya kozwa place oyo tala place a bien eza numero ezaka moko agence na biso etat de dom immobilier omoni baterrain oyo eza bailanga tracteur asi asali okolona nyonso okolona mai eza wana bokwaroze biloko sans probleme ezala na mbula ezala na elanga makambo nyonso ekosala babien okozwa biso na plus 243 90 34 34 860 plus 243 90 34 34 860 de Konanga aux yeux le pan on a bien à 20 sur 20 na village là où na Kinkole CNPP Kinkole plaza au côté na plaza au côté wana na village au babenga là où aux yeux babilo kwana de Konanga ta la place a bien ta les sika bien au koko sala au bombi pembe le kutu mai wana zoma eza mai tozi yango le lot dans la période de langame mai yango ne kakwate za mo river moko muke ikula kawana. T'as la place à bien, au coup de communiser, au coup de ça la pisciculture, élevage, au chef bangoumé na yo, bah les couna bah et bah côté, bah mélipé mai. Dame langa pas mal bino merci beaucoup. Bo benga, bo s'abonner na chaîne na biso, au gros abiso na plus 243 90 34 34 860 plus 243 90 34 34 800. Tous ans na bah terrain na biso, tous ans na village de bah benga lao. Là où tous au côté quand c'est la cimetière. To sisi Kinkole eza ba face à face na kiboma kiboma eza boye yango peza na ngambo yango ba benga ngo village lao donc wana place a kitoko oyo okoki kozwa biloko no ya bien soki lupango ozwa soki kote ya mai ozwa kote nyonso kolinga kozwa po place ezali ya koteka terrain eza kitoko teza marekeze eza terrain ya mai donc nyonso ezali okoloma tomate pastèque nyonso balona pembeni ya mai okolona ngo mai eza wana ekozoservir na koaroze biloko na yo. J'ai dit que 4000 $ aux yeux le pan on a 20 sur 20. Même pour moi, ils ont un prix dans le coup. Ils ont un prix dans le coup. Ils ont un prix dans l'élevage. Ils ont un prix dans le coup. Puisqu'ils tirent, ils ont un prix dans le coup. Ils ont un prix. Thérèse a marécagé. L'icolo est plat. Na se est mai. Donc, la mai wana. Bande comme ça, on a posé un projet dans le salon. Il y a un prix dans le salon. Donc, agence c'est Moko. Agence de biso ya développement. Agence de biso ya batabilanga. État des droits immobiliers. Benga biso na plus 243 90 34 34 860 plus 243 90 34 34 860 awa ndenge ozomona place ndenge ozokende awa ndeko moko asomba likolo bazokesala eba etat ya bambisi etat ya bambisi okosala maziba nyonso bambisi okosala kolona mpe okolona no bien vraiment place eza kitoko ndeko nanga tala video tina suka bien benga biso agence okokelisini nyonso plan ndenge nini okokoma place oyo kombi okofuta titi okomi na place oyo
Eza plasa bien na village lao oleki kotika na kinkole na cimetière omati likolo komi wana face ya mozito omona ba terrain nyonso ozomona oyo likolo ba terrain ezotekama na sepe ezotekama yo nyonso wana bato mpe bazokende daire bomona kota likolo ndenge bato bazosomba oyo kotonga bazotonga okokoma kuna mpe bien moins de banda awati ba terrain wana eza moins de ine bosala ba 35 à 40 minutes.